aya fanda na yo lolo komo yesu yesu Oui, bien-aimé, to pamboli nzambe ndenga pesi biso tango ete tokoka suko sola na bino. Nakanisi ndengo moni titre na biso wana notre corps n'est pas le temple du Saint-Esprit. Nzoto na biso eza tempelo ya nzambe te. Nakanisi moto soko vraiment nano kembi na mambo nzambe te directement le monsieur peso na kanda oloba metato yo ya mona kateke komami na mukanda na ba Korinto ya liboso mukabula motoba molongo ya zomi na libwa. Ça dit 1 Corinthiens chapitre 6 verset 19. Kuna balobi notre corps est le temple du Saint-Esprit. Oui, c'est biblique. De babi notre corps est le temple du Saint-Esprit linkolobaki ndenge totambola kana tokendaka na temple ya Molimo Santo. So oke na toilette ozotambola na temple ya bato. Oke na bar omemi temple ya Molimo Santo. Oke na église oke na temple ya Molimo Santo. Partout ozotambola oyibaki Molimo na Nzambe eza kati na yo. Tozaka na ndeko moko boye kuna tozali kotanga naye chaque fois kaka ke non nous allons étudier, nous allons nous laver, toke koyekola, toke wenze, toke kotambola. Biso bime o eza angoisse littéraire to neni. Un jour ebisi yo lobaka toke te kwalita nazaka nga moko te. Nazaka na Molimo na Nzambe ezalaka na ngai. Aza moto totambolaka naye. J'ai compris vraiment que c'est une dimension moko munene. Et au comment on a pris un biso que non. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui craignent Dieu. Cela veut tout simplement dire que non, totambolaka biso mon côté, totambolaka na Molimo Santo. Ange de l'Éternel azali wana. C'est-à-dire que partout tozokende, mona camper, ba soda ne ba boye biso mo très bien. C'est-à-dire ngana za mona soda to yeba que non, so ba di camper, elingi koloba que non, soda ye a tante na ye. Azui masasi atie, arme atie, avandi aza ko kengela, aza ko lala te mazo kengela, bari ko camper wana. C'est dit tangu yo telemi, a telemi na yo. Tangu yo keno zo sa makambo na yo, avandi azo camper. Molimo Santo aza na yo azo tambola na yo. Mais au tempelo atata to nikolobeza ndeni. Mais avant comprendre ya mfo yeba, Nzambe aza nani, tempelo ya Nzambe. Eloki leki mutuya ezalimi. Nzambe okoki ko définir yete. Mais eza mutuya ke oyeba Nzambe azali nani. Nzambe azali moko. Mais eza no babengi 3 personnes en Dieu. Différence ezate Nzambe aza moko. Koki ko séparer te. Po baloba Nzambe il faut tata mwana Molimo Santo. Mais il faut comprendre nga landa ngai za na kati na mabondeli Nzamba sungayo oyeba ko comprendre loko nini ona niko yebisa yo. Nzambe aza misato te, voire même ba musulman banani ba bibino bo ba polythéiste, c'est-à-dire bozaka na banzambe belé Yesu, il faut comprendre ngo so comprendre ngo to kozana confusion. Et na yebisa yo. Nzamba aza moko mais il y a 3 personnes en Dieu. Eza no babengi Nzambe tata Nzambe mwana, Nzambe Molimo Santo. Mais si qu'on nuance ezali, différence te, mwana différence, c'est un peu moi makasi nuance na lingala na yitende na yikoloba. C'est-à-dire que distinction, okoyi ko sala, mais différence te. C'est-à-dire en tout cas moi ekoya peut-être koloba, mais il est un fait que ezano babengi Nzambe tata. Nuance ezani Nzambe tata yeba mona kaete voilà grand opena nuance amuneno esengeli ke yoyeba. Bible ebisi biso na Exode chapitre 33 verset 20 ke moto akomona ka Nzambe akokufa. Voilà nuance munene. Nzambe okoki komona yete. Eza ko faire partie no bazo benga ba loi du ciel. C'est-à-dire que eza ba loi ya Nzambe o existaka. Motako changer ngote ba loi ya Nzambe. Ba loi neza mingi. So otali na Job chapitre 38 verset 32. Nzamba zoloba concernant ba loi wana toko kato meka kotanga wa.
Dans Job 38, verset 33, yo quand ndenge balobi, connais-tu les lois du ciel? Yo, oyebi ba loi du ciel. Règle-tu son pouvoir sur la terre? Yo quand ndenge bazo yebisa biso. Yo yebi ba loi ya lola, ba loi na Nzambe. Yo règle ka pouvoir na mwana se. Ba loi ya Nzambe za mingi. Ndenge nalobi wana mutu akomona Nzambe ta kufa eza loi ya Nzambe. Eza ba loi ya Moïse to eyaki sima te, loi ya Nzambe. Loi mususu de loi ya semai. Oyo mutaloni fwa buka. Eza ba loi ya lola. Soko kesusu na hébreu kuna, baso oyebisa biso concernant makila. Balobi sans effusion du sang, parle ko kozala te. Ba loi wana eza mingi na Bible mais il faut pour les lois eza pona yango te, il faut découvrir yango pe ko yeba ko tambola na Nzambe. Et oyo ba ko sala différence entre ba loi wana ya lola na ba loi o Moïse yaki nango. Alors parmi ba loi wana, ba loi divine wana, okokuta kuna bazo yebisa biso ke moto akoki komona Nzambe te. Exode 33, 20. Mais pour ça komona Nzambe ezalaka na bato. Bazaki na posa wana. Kaka na Exode wana na ebiso wana na 33 verset 20 eza Moïse. Moïse azoba Nzambe na ngina mona yo. Na mona Nzambe. Nzambe alobi ke no Moïse. Na lingi yo mingi. Eza na mutu na sola ne lokola yo te. Mutu na osala lokola yo azali te. Mais moto akoki komona face na ngate pe a vivre. Alléluia. Eza kaka ete avant même Moïse. Eza na batu lokola Job. Oh. Voilà Dieu. Job etango souffrance ekangi, etango azalaki na kati na ba difficulté. Job azolela. Na komona Nzambe wapi? Soki na yebaki pa azalaka mbe na kendai komona ye, na ebise naza innocent. Passage je crois bien. Job chapitre 23 verset je crois. Job 23 verset 3. Oh si je savais où les trouver, ceux qui n'ayebaki pas yazalaka. Si je pouvais arriver jusqu'à son trône, so inakokai ko koma epa yazalaki. Mbe nakendaki ko plaider kana ngai liboso na ye. Nalingaki na tondisa maloba na munoko na ngai. Na yoke loko nini na koyebisa ngai. Mais yoka na 8. Alobi ke non, soki na ke na Orient, nakokuta yazate. Na kende na Occident, nakokuta na ngai ete. Ah peut-être azana nord, azalite, soki azobomba na wapi. Alléluia. Passage wana sepela nango trop. Eloko na mona ki motuya, Job ndenga zotambola wana, atikala koloba te ke eza papa na ngai. Eza noko na ngai, bato a quartier, bandoki, Job alobi Nzambe eza yo. Toujours ba bouc émissaire. So moi boy, azo salanga mabeza ndoki, azo bloquer ngai. Mususu me ayoko c'est la même ti na pasteur na ye. Azo kanga ngai, azala misala mabe. Ye wana moyena kendezate. Job ayebaki kaza intègre devant Nzambe. Et alobaki akoki kotia yango na mutu te. Satan akoki kosala makambo na bomo na ye te. Alobi Nzambe eza yo. Et alobi ke non, soki na yebaki pa yazalaka. Nde na kendaki na mona ye. Na yebise ke non, naza innocent. Dans la besoin wana ya batu komona Nzambe. Besoin wana nde pa yoyo bimaki o bazo benga Yesu Christo. C'est-à-dire que Emmanuel, Dieu parmi nous, comme Emmanuel elinkoloba boye. C'est-à-dire que Yesu sikondo tozoloba, Nzambe Yesu aza nani? Yazali bazo ebisa na Bible que la parole a été faite chair. C'est-à-dire malobo Nzamba bimisaka et komaki moto. Au commencement était la parole. Na ebandele ezalaki liloba. Liloba ezalaki na Nzambe, liloba ezalaki Nzambe. Yesu aza nani aza liloba. Na tango akala Nzambe azali koloba na prophète sikoyo azoloba à travers mwana na Yesu. Mwana na aza nani liloba. Yesu ana parole. Parole ewute ko Nzambe azali koloba. Que la lumière soit, la lumière fut. Pole yaki. Nakansi so landi biso na étude biblique, na katika ba vidéo na biso, na livre ya Genèse, okoya ko comprendre yango très bien. Bible yeko yebisa biso ndenge wana keno, Yesu azali liloba na Nzambe. Jésus, c'est-à-dire que abima na papa, il est sorti de Dieu. Habite
vraiment que ça la différence wana euti na nzambe abima na nzambe nde bible za koyebisa biso quoi comprendre malin mais to évoluer na babi que on l'appellera Emmanuel, un fils nous est né dans Isaïe chapitre 9 verset 5. Un enfant nous est donné, mwana botameli biso babi kombo na ye bakopesa ye papa éternel, bakobenga ye Emmanuel, nzambe kati na bato, mwana wana botami Yesu Kristo. Mais nalingi retenir eloko moko, mwana wana tango abotamaki babengaki ye kombo, me mwana wana azalaki lokola bana nyonso. Yango wana komona na ba évangile bazopendre Yesu comme fils de l'homme, bazopendre ye comme nzambe, bazopendre ye comme serviteur. Tango baza koloba ndenge ali koloba ke Yesu azalaki 100% moto 100% nzambe. Mais na bomwana na ye Yesu azalaki mwana lokola bana nyonso tu. Yokanga bien molimo na nzambe ezalaki na Yesu te. Place na ngo yokanga bien yango wana. Kende na libukanda na Matthieu chapitre 1er verset 23, bazo yebisa biso ke non abotamaki Emmanuel, nzambe parmi bato. Mais tangu mwana wana kolaki akanisi ezala motuya tokoka kotanga yango zwa buku ya Luka chapitre 2 verset 52. Nazo na Bible ya Lingala yango eza na mwa malamu. Luka chapitre 2 verset 15 na mibale. Kuna balobi nini? Yesu akolaki na mayele pe na molai pe na boboto na miso na nzambe pe na bato. Tale loko Yesu akolaki nango. Bible zo biso na français siko balobi ke Jésus grandissait avec 3 choses: la sagesse, stature et grâce. Tango mwana wana akolaki yango na moni bakimisa ke bakene en Égypte, après bazongi na ye azalaki lokola bana nyonso tu. Akolaki biloko tango bali kokola eyaki kana biloko misato oyo ezalaki na Yesu: sagesse, bwanya, stature. Vite comment la expliquer moi na Lingala, et puis grâce, biloko ya misato Yesu akolaki na yango. Il fallait kozela ti tango molimo mosanto ayaki kokita. Alléluia. Dans Matthieu chapitre 3 verset 16 na 17, balobi que le Saint-Esprit eyaki nde kokitela ele Yesu azui baptême. Azindi na mai ndio komona présence ya papa ezalaki wana likolo. Nzamba alobi ke no lokola yeba mona kete alobi kaka na mungongo oyo azali mwana na ngai ya likinda Yesu Masia. Boyoka ye. Molimo mosanto siko ayaki kokita lokola kolombe nde pa Yesu abandaki musala. Tawana nyonso akola ikana biloko misatu wana: sagesse, stature na grâce. Nde ler molimo ye kokita ayeko banda sikoyo musala, akeko recruter bato ti ayeko banda musala. Et miracle ne ya liboso ezalaki na Kana oyo mai ebongwani masango. Yango no moni na lingi olanda ba étude biblique tozo sala livre par livre esungayo. Na landa masolo mususo solo mo kitoko na okaki Yesu ndenga zalaki wana Yesu na bomwana saki miracle penda ko sakana te. Bazo sakana na baninga na ye. Bazaki mwa misatu bana famille moko boye ba moko abeti muninga akwe akufi. Banguno sotolo kwa baki famille mo babite Yesu mutabomie famille ye basoda bakanga Yesu. Yesu abino bozera na ngamu na ula musaye. Yesu akale yo na ebiso la muka na zanzambe mwana na la muki. Abi obotu nae batuni. Est-ce que nana bomio? Abeza Yesu te mutabominga ye kuna. Yesu abia bomoni kezanga te mwana ngwalali akufili susu. Yesu abibonga na longwe likabu. Apparemment histoire on kitoko mais a biblique te yamana lobi landa betidi biblique on azo sala soko silisi tous les 66 livres
nakanisi eloko moko ekochange na vie na yo. Miracle ya liboso bazoyebisa biso Yesu asalaki ezalaki na Kana. Yesu akolaki kaka na biloko misato wana. Osoki tobi tozonga sikoyo na matin na biso nde tozokende Saint-Esprit. Yesu ko nani? Nzambe Molimo Mosantu. Et c'est facile de comprendre parce que dans la plupart des cas, confusion kotaka batu bazomona Molimo Mosantu eza force ya Nzambe lokola courant ndenge ezaliawa courant eza kopesa mwinde eza kopesa balobi ke Molimo Mosantu aza force te. Molimo Mosantu aza Nzambe, aza moto, une personne en Dieu. Molimo Mosantu yango ana parce que tozasu na mateya otokoloba eza enseignement moko munene sur le Saint-Esprit. Molimo Mosantu azoloba tokende. Molimo Mosantu azalaka triste. Est-ce que quoi triste courant force moko? Non. Molimo Mosantu akozala triste ndenga azakati na yo. Yango na lobaki okena toilette omemie. Okena piscine, bisika nyonso zo kota. Mais koluka kwa triste ete tango problème koyela yo. Okolela. Ako tristaki ekomi problème na yo. Makambu nyonso zo sala. Luka kaka yebaki Nzambe yo azana ngai. Nzambe yo azana. Parce que azana yo bisika nyonso yo za kotambola. Molimo na Nzambe. Ye wana oyo keno Yesu alobaki ke akotika biso ba orphelin te. Akotindela biso Molimo Mosantu. Ye wana akotambola na biso. Et Molimo Mosantu wana tango yako ya aza oyo atambola na bato. Et puis ezo senga ke moto to komana parce que objectif na biso na ngana loba même concernant même na Saint-Esprit mingi na kati kuna. Parce que Molimo Mosantu ndenga zali okoyi kozala na ye. Azo tambola na yo, azo kende na yo na kati na église. Et puis koyi kozala ondimeli Nzambe, mais ozana yete. Ça aussi il faut que la Bible, il faut la l'étude biblique. Donc, il y a acte des apôtres. Pour la quitter, bon, un problème, on a un verset, pour la quitter, il y a acte des apôtres. Atuni bango me bino bo recevoir Molimo Mosantu. Ba chrétien bandimela Nzambe. Ba bito yebite kutu soki Molimo Mosantu ezala. Ba bi abondelaki atiba mo maboko. Et Molimo Mosantu. Ce qui fait que ça na chrétien mingi tozana ba on a quatre église. Bozo mona ko banga Nzambe za surtout ngana uti na ba protestant. Soki na kuta ke pa yo penzaki na ndimaki makambo Nzambe na boya ki ba réveil kuna ko banga Nzambe zali bato bazo tambola penza na Nzambe. Mais Molimo na Nzambe zaki na bato te. Yango ne zana motuya, ezana motuya ke no moto o désirer que ozana Molimo Mosantu. Ezala ndenge mingi bazwaka Molimo Mosantu la kasi tozonga na basenyeman na biso tokoya. Mais alors que ça na kota la différence entre moto ya zana Molimo Mosantu na oyo zana ngote. Imagine toi que ba disciple bango pe bandimela ki Yesu. Mais yebisi bango bozela bokende te bazalaki na formation, bazana logos. Bazana mateya, bazalaki na Yesu, mais yebisi bango bokende te. Bo vanda bozela ti tango na kotindela bino Molimo Mosantu. Molimo Mosantu ane fale bazela l'air Molimo Mosantu yaki différence ezalaki. Tala bato lokola Pierre aiwangani Yesu devant basi mwasi na loba. Tala ba acte mosusu ya Pierre Yesu auti ko multiplier mapa. Bato ba le basilisi. Aibisi bango bokende nazo ya. Yesu ba do tambola na mai. Papa Pierre bi fantôme. Yesu abezanga. Ah non, so ezayo lobana tambola ngai pe. Yesu abi oke yaka. Abandi ya liboso ya mibale ko ndima mukale azindi. Tala mutu azali Molimo Mosantu. Siko kaka bouti omona Yesu a multiplier mapa. Bomoni bonzambe na ye. Pe atambola na mai yo lingi kondima te. Pierre. Mais tango Molimo yaki changement kotaki. Balobi Pierre abanga kite. L'air a vu Saint-Esprit bato babi ba meri masanga. Pierre a telemi abangi même te ke bazaki na persécution. Bino ba juif. Bino bobo maki Yesu. Boye biteke azaki mwana nzo akomi kote ya kote.
bato batondi wana babi tosala nini bato babongwani alobi ke non eloko ya liboso repentance yambola masumu na bino si recevoir molimo mosantu yango wana nayebaka te pourquoi bato bachangea eloko ya liboso na nzambe repentance. La repentance biso ozalaki lia na baprotestant bazomema na repentance omona bato bazolela mais namona yango susu te ekoma nango eloko moko normal message echangea kolia okozwa okobota okende poto okosala nini mais eloko ya motuya eza repentance. Na nsima yaki kokoma likonzi ya kati na eglise ye Pierre eza kaka ye te bato lokola Jean bazokende bakomi batei bango na Yesu bato bayebayi babamba bango mabanga. Jean alobi me nkolo ozozela nini benga kaka moto keno eya ezikisa bango nyonso tu wana abi ozala molimo mosanto eza eloko mosusu sa molimo mosanto bakokai kosala eloko moko te abi nkolo benga kaka moto ntango moto ekoya wana etumba bango bakende. Yesu abi nayaki mpona yango te nayaki nde kobikisa nayaki koboma te. Vraiment molimo mosanto eza na importance monene. Molimo mosanto eza na valeur monene. Yango wana tozoloba kaka concernant Nzambe sikoyo bango misato wana tata mwana molimo mosanto nayebi landa kaka nayebisi yo keno mateya na ngai na étude biblique livre à Genèse kuna na Genèse chapitre 1 verset 26 balobi ke Nzambe asali ekomi ntango ya moto abi tosala na tata na mwana na molimo mosanto. Tana baptême ya Yesu na Matthieu chapitre 3 verset 16 et 17 kuna balobi ke non papa alobi likolo molimo mosanto akiti sous forme ya colombe et Yesu na se na kati na makolo na kati na mai. Voilà pas bango misato. Il y a encore autre chose. Tala na 2 Corinthiens chapitre 13 verset 13, c'est-à-dire na suka kuna na 2 Corinthiens. Okomona kuna Paul aza ko pendre ko lakisa ko sala nuance papa mwana molimo mosanto. Alobi tika bolingo ya Nzambe tata, ngolu na Yesu Kristo 2 pe communion ya molimo mosanto ezala na bino. Tala façon azali ko bénir bato ko pambola bango. Que l'amour de Dieu le Père, la grâce du Seigneur Jésus-Christ et communion à Saint-Esprit ezala na bino nyonso tu. Voilà un peu bien aimé et loko na ngako mekana koyeba. Alors siko to zonga na titre na biso po message ni siko ebanda. Titre na biso eza nini? Nzoto na biso eza tempelo ya Nzambe te. So na lobi Nzambe ni ko ba le Père, Nzambe tata, Elohim, Adonai, El Shaddai, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, Jehovah Rapha, Jehovah Chikenu. Ye Nzambe tata ndio nalingi koloba. Nsoto na biso eza tempelo ya Nzambe tata te. Mais tempelo ya Nzambe tata eza nini? Nde loko yo nalingi toluka koyeba. Alors tokobanda na mukanda na 2 Corinthiens chapitre 6 verset 16. Wana texte na biso de base. Oyo wana tolekaki ezalaki lokola introduction na biso. Tokokende sikoyo na Bakorinto ya mibale. Bakorinto ya mibale mokabo ya motoba pe molongo ya zomi na motoba na kotanga na lingala baza koloba nini? Esambelo na Nzambe, tempelo na Nzambe ezali na kondimama nini na bikeko. Nzambi bino bozali esambelo, c'est-à-dire tempelo na Nzambe na bomoi. Pela moko Nzambe alobaki ete na kovanda pe na kotambola kati na bango na kozala Nzambe na bango pe bango bakozala bana na ngai. Et soko kei kuna balobi ke na Bible ya français bazoloba quel rapport il y a-t-il entre la lumière et les ténèbres, entre le temple de Dieu et les idoles?
Vous êtes le temple de Dieu. Rapport moko kozala te entre temple ya Nzambe na ba idole. Boyebaka bozali, vous êtes. Awa Paul ayeba ko sala nuance ke non. Azo benga soki mutu moko tuer, mais awa lobi bozali. Bozali wana c'est-à-dire ebele, bozali tempelo ya Nzambe Tata. Ha. Message na biso ebandi. C'est-à-dire que Nzambe Tata avandi nde pa bato bazali ebele. Tempelo ya Nzambe Tata. Na Exode chapitre 25 verset 8 azo yebisa bana Israël alobi ke nakozalaka na kati na bango, nakozala Nzambe na bango. Ozo mona ke Nzambe Tata po avanda yango nezo senga nini keno tozala esanga lisanga tozala ebele. Na 1 Roi chapitre 6 verset 13 aza lisusu kobakisa lisusu keno na kovanda na kati na bino. Et soko ke toujours na Exode kendo landa toujours nde nazoloba étude biblique na biso Nzambe azobisa bana Israël alobi keno ndenge bozo kendawa na ba guerre na bino ozaka na mwa Kongo na oto pau na ya muke soki osali salite sali lo sumbi kamata timola kunda ya mopo nga Nzambe nazo tambola na bino esika moko. Alléluia. C'est-à-dire que partout au monde que toza lisanga Nzambe alobi na lisanga ye Tata azali wana yo moko Saint-Esprit azali wana. Mais ça batu mususu ndenge na ota ikoloba azokanisa zala molimo na Nzambe me azali na molimo na Nzambe te. Mais tango aye na église lisanga esika batu bazali présence ya Tata eza wana. Ye azali nyonso. Yende muto omoni ke awebisa molimo mosantu salabo. Molimo mosantu salabo. Nyonso ya mona mabondene na biso ekendake pa ya Tata to epa ya Yesu Kristo. Ekendake pa Saint-Esprit te. Mystère musu ya mwana. Na lingi olanda pe message wana sur le Saint-Esprit. Na mukolo moko te na Bible oyo nazwa grâce ya kotanga Bible au moins 3 fois na ba circonstances kaka nde salaki. Nazalaki malade hospitalisé pendant un bon moment. Nazalaki wana ke non soki nazali omona nzoto na molimo ezo se séparer. Oyebi eza na likambo moto te eloko moko amabe osali te. Mais heureusement Nzambe ayaki kokangola ngai. Il est na na hôpital na pamboli Nzambe nde babi toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Kati hôpital nazwaki temps kotanga Bible mobimbe bandeli kino suka na bakombo na banini. Alors ils est loko moko ke tango yelaki ngai ezaki tout simplement que na yeba Nzambe. Alors natanga na kati na Bible wana na keye bandeli kino suka na keye 3 fois. Nazala 4 5e fois nazo kendi. Mais nulle part okokuta kuna na Bible baza ko yebisa biso ke batu bazo bonde la Saint-Esprit. Non. Eza na ngoli sumu te. Na ina bebiselo te soza na doctrine te. Eza péché te mais eza efficace te. Landanga na mate ya Saint-Esprit na koloba. Na ebite so ekomela kayo. Ovandi boye bazo yebisa bino bo bondela. Nzamba abito bondela. Molimo mosantu abi bo bondela. Yo kanse lingo laksani. C'est le Saint-Esprit azakana ndi azuti. Parce que ya kenda ko sonde. Kolanda mateya na biso. A sonde papa yoki aye. Yebaki yo liwa ya ngwani za pembeni na yo. Bondela papa. Et oyebi pasteur noana alingia kufa. Nzamba s'est décidé bondela pona yi bondela musala Saint-Esprit asala kaya ngwana. Ya yebisio bondela papa oye Saint-Esprit akosunga eza efficacité. Oui aza Nzambe. Mais ye moka ko sala directement. Mais consommateur ya ba prière na biso eza Nzambe Tata. Oh bien-aimé. Eza Nzambe Tata. Yenda za consommateur ya ba prière na biso. Ma bondeli na yo epa ya Nzambe, epa ya Yesu pe. Ye aza lokola pont akokomisela yo, akobongisela yo, akolamba yango. Soka liko agir ye moko, to akoki yebisa na papa, ye po avandi na loboko mobali ya papa, Yesu Kristo. Alléluia.
nde yango na nzambe alobi ke akozala kati na bango ezosenga biso tozala lisanga mpo nzambe tata avanda mateya na biso sikoyo ebandi. Alors auquel na Psaume chapitre 33 133 je crois verset ya liboso bandela yango ntina suka. Oh, qu'il est doux et agréable aux frères de demeurer ensemble. C'est là que Dieu tangango tina suka balobiko eze sika oyo nzamba pesaka bomoi. Kasi za mutu ya totangango na jwa Bible ya Lingala Psaume na Lingala babenga ngo nzembo. Nzembo chapitre 133 kubanda na molongo ya liboso. Yoka kuna ndenge balobi tala lokola ezali malamu pe na esengo soko bandeko bakozalana na motema moko esika moko oyo ezali pela moko na mafuta na nsolo malamu likolo na moto oyo etangi na mandefu ya alona oyo ekitanaki bobele na suka na se na bilamba na ye ezali pela moko na mamwe na elemone oyo ekokitaka na ngomba ya Siona. Nzambi kuna wana Yawe alakaki kopambolama na bomoi na lobiko. Alléluia. Sadi babi eza esengo eza agréable que tozala ensemble. Mais na suka babi epa nzamba atindaka mapamboli pe bomoi la vie. Yango elingi koloba molimo na nzambe koyi kovanda molimo na kufe koyi kovanda te pa nzambe azali. Importance église na kamwaka bato nga alandaka na télévision nga alandaka olandaka nga na YouTube boy eza vite zala na église place okende babiki pai wana toza ensemble nzambe akitaka apesaka vie apesaka mapamboli eza à travers télévision te eza à travers YouTube te eza à travers Facebook te. Alléluia. Et pas nzamba pesaka vie mapamboli tango toza ensemble. Ensemble wana nde toko tozo tonga esika nzamba azali. Mais ntango wango tozo tongeza ndenge ni ensemble wana ndenge ni. Na uto ko yebisa bino ake meme ba païen ba pagano tango ba koti na kati kuna nzamba ye kovanda na bango ba ko bénéficier ba ko recevoir. Mais so senga ke no to tonga biso nde bato to zala to ya wana to tonga biso nyonso ensemble. Mais to koyi ko tonga ndenge ni to zo kota na mateya na biso sikoyo. To koyi ko tonga nzako na nzambe ndenge ni biso bato. Biso bato yango na Pierre alobi to za lokola mabanga biso bato. Mais loko liboso pona otonga ndako esengi nini fondation. Fondation Bible zaki ba apôtre l'air bazaki toza bâti sur le fondement des apôtres. Yango linkoloba ba sali na nzambe. Ba docteur, ba apôtre, bazali ba évangéliste, ba wana tozali ke no toza lokola o ba bengi moboko. Biso wana tozali ke toza lokola o ba bengi fondation. Mais na fondation ango Pierre angulaire azanani Yesu. Yesu Masia, yango nozo mona bazo episode na Psaume chapitre 118 verset 22 babi que non la pierre qu'ont rejeté les bâtisseurs est devenue la principale des langues. Babi que non libanga ono batongi babwakaki baboyaki yango wana nde komi principal ya langue libango esimbi ndako. Un rocher de scandale, une pierre d'achoppement. Libanga ngo balobi ke no moto ya kokweya ka likola libanga wana balobi ke ako bukana moto libanga ne kokwelela ka ya kopanzana oya koluka tombola libanga wana akozala maîtrise. Oh Jésus-Christ la pierre angulaire. Yende sengela za la pierre angulaire. Tango bozwi pierre angulaire na bino sikoyo bokomi kotonga. A fondation ba poto wana za koloba. Yo leader wana oza lokola fondation. Fondation so balobi ke non eni koloba te ke yo zala likolo te. Fondation ezala kana se. Yango eza lokola moboko na se. Ba potre bazalaka na se.
fondation eza na se yo wana leader eza na pasteur moko aloba nga naza boy naza simple boy yango wana mosala yango wana oyo babengi ke ya yo oyo oza pierre angulaire pardon oyo ya yo oyo oza fondation sur fondation fondement ya bapotre lelo bapotre baza te yo oyo nzambe apesi mokumba ya kotambusa bato oza neti fondation na se yo wana mais sikoyo esengeli na yo luka mabanga oyo ekotonga tempelo epai nzambe tata akovanda parce que balobi biso tozoconstitue mabanga wana nani il faut koluka nanu basali na nzambe bango wana nde mabanga oyo kokende ozwa mais eza mieke no oluka kosala bango okosala bango ndenge nini okosala bango ndenge nini il faut kende na carrière mabanga bazwa bango na ville te erreur mingi bato bazosala bazwa mabanga na ville kende na carrière eze pa yo bazwaka mabanga ozwi libanga wana ntango ye na yango ekosala nini fota yango babukaka mabanga kobuka kokata yango eske ntango bazokata yango ezoya monene to ezoya moke eyaka moke ngai wana bazobuka yango bana marto eza mama moko boya konduisaka bato ye so nzambe abenga yo te ovanda te kogangela moto na nzambe koma azokende ngai moko nazoloba mwana oyo ekara 10 ans lokola aza tata molimo bozotambola kamata maleti simba petio mpenza coup de tête le tozalaki nini wana ngazomona clair te kamata maleti nasini tokeya zela ngai o mwana ngai naleki na monene na molai na classe parce que yazalaki wana bauto banda classe biso komaki déjà baene likolo marteau et c'est là que naye comprendre makambo mingi soki naboyaki marteau wana peut-être lelo mbe nazosola na yo te bakenda kozwa na carrière oke ozwi libango bandi kotaye yango moto ozomona okeno yaya ka dimanche nanga bataye te beta e marteau akoya retard te so nalobi ne bwa kokima yai bato mingi baboma bana ndenge wana natamboli na beglise na poto awa naki na Liverpool na ye awa nazala toujours ko seconder un pasteur nazala toujours pasteur alinga azala pona bo mais komona moto aye ça pressé kaka ke no bopesa yebo il y a toujours eu des problèmes so nalobi komona kaka ke komi lokola nini pesa ya banote ya bano modere esuka bango nyonso tonaka balela mosusu wana kwei me bana batelemi bafingi meme mama na yo moto oyo tiaki ya modere moto oyo tiaki ya teyaka moto oyo tiaki ya ye te aza moto na nzambe te gloire à Dieu libanga ezalaki taye te mwana nyonso ayebi keno tata ata akwei ata ndenge nini kofinga ete bimano na église so omoni nini keno oyo makambo asali kende mais ateya yo toteya yo parole aloba na yo yo ako kogangela ye kofinga ye ya mama na yo tangai te kosakana na ngai otiaka ye amodera ateya obetaki marto te lelo même yo nazoloba wana okeno ofinga batata na bino ya molimo moso akaza tata oyo ayambisa ngai ezo te place okendaki na église wana ovandi akomi déjà tata na yo soki oloba mabe osala mabe ntango yango oyo kende loba nzambe alimbisa yo kende mona mosai na nzambe afungola motema eza blocage na kati ya vie na yo peut-être ozala ministère parce que soki okomi déjà kokende ti komodere ce qui fait que papa ana le moso amonaki eloko moko eza kati na yo mais soki okomi na niveau ya boye zongela la repentance message munene oyo ke na koyaka nango na kati nesika ona sunga yo tango ekomi mabe zala moto oyo ke ayeba kose repentir mais ko repentance wana bamosusu bazo confondre
asali masumu na 8h na 9h se repentir, asali na 10h na 11h azongela kaka ndenge wana. Kende na Galates chapitre 6 verset 7. Balobi ke basakana kana nzambe te o mutalona ki akobuka. 10 fois kozwa pardon ya nzambe, 10 fois okobuka. Eza loi divine na yebisaki bino ba loi ya nzambe. Eza loi divine. O mutalona ki il faut abuka. Tata ya molimo kokosakana nete. Libanga kokende ozwa na carrière, kolokota pamba te. Tana kintsuka soko ke ozwa mabanga, lero zo bima. Omona boye, mabanga mususu ya minene vanda na bakamio ezoleka, bakipaka ngote, na nzela, mais on fallait ba telema bakumba, eza na batu mususu, atozo mona ebwe. Oyo, élément dangereux. Bazwaka te. Yo moni église lokwa batu baza mingi te ye wana. Vaut mieux ozala ta moko. Mingi bakoma ko former bana na mwasi parce que baza un peu fidèle. Yo kende kolokota. Kwa tozaki na bana na rébellion, pas rébellion, na évité son oui, je peux appeler ça même rébellion. Mosa na nzamba kwei. Kokwe akoyaki toke to sa l'église, basali. Là ekomi siko likambo na doctrine. Oya ye, papa me blo to comprendre te ba komote absolu biloko ya ba branamiste. Aye biso yo kamba semence boy. Kuna ye, na. Tozo mona ndenge za makamba témoin de Jéhovah. Bino nyonso boza ndenge moko. Mutu moko taza tayi. Bino nyonso mabanga minene. Siko yo nanyo yo alukabuka moninga. Bino nyonso boko bukana. Yo bukinga ape na buki yo. Ngana za makazi yo boza makazi. Libanga po ebuka moninga eza un peu facilité. Martonde ya kabosala. Yo ngo buka moninga mona yo moko bukani mabanga eza rande mwana. Za mabanga mingi ba doubla yango eza na tinate. Oh, pierre angulaire Yesu. Zamba lobi j'ai mis en Sion une pierre éprouvée, Isaïe 28 verset 16. Tango tche yango comme fondement. Mosai na nzambe. Aye, fondement ya bapotre. Yesu pierre angulaire. Et na sima wana bokome babengi choix ya mabanga. Parce que, non, il faut bâtir, il faut bâtir avec des pierres précieuses. On est dans 1 Corinthiens chapitre 3 verset 12. Pierre ou ezali penda précieuse. Pierre ou penza okeno esengeli na biso. Keno to yeba yango oui. Eza ndenge wana bakomi yango ndenge wana 1 Corinthiens chapitre 3 verset 12. Pierre wana nde esengeli na biso. Et bien on dit que approchez-vous de lui. Bon s'approcher na ye pierre vivante. C'est-à-dire que bino bon s'approcher de lui, de pierre vivante. On est dans 1 Pierre chapitre 2 verset 4 à 5. Biso nde tozana mabanga pierre vivante. To s'approcher na nzambe. Tant que tokoma biso nyonso ensemble nde sika oyo molimo na nzambe koya. Pardon, parce que, aucun sous dans Romains chapitre 12 verset 5, nous formons un seul corps en Christ. Bisson attend autoyé, bas serviteur ou taillé, tant aux yeux, et comme il y bangat, mon quoi rien, ou yo tiers en il va tailler en bien, et zo sepela, et zo tambola, et zo loba, et zo modéré, et zo kosala nyonso. Bake ko tailler lisusu mususu bake su na carrière mususu batailler yango babuki ezalaki elobaka mingi bakati yango yo 5h du matin to solola oboyi ko bondela okosala musala nzambe te azoba boyi bavanda otali bo non na posa na sala nzambe mutu nyonso lamuka to bondela ozala mabondeli to koyemba te wana ndenge batayaka nde yango wana etango basisi ko tailler bayepe nango susu. Yo zalaki libanga yo moko ekotonga te a côté na yo ba Yesu na libanga musu ba tie pembeni alobi esa eloko te nazo respirer koto libanga mususu ba ya ba tie susu kuna ba coincer yo mabanga bataye yo bataya ki oza bien problème yate lokola bataya yo libango eye koto mususu eye koto problème ezate ko vanda
apeno bandi kopema no bo sava na likolo bazwi su libanga mususu batie mire batonga ngo nengwana mabanga wana bazosangisa biso bato bazosangisa ti okomona to entouré oh esili parapluie Yesu papa komona kiti e wana église ya miracle ya ngwana wana église pa nzamba salaka ya ngwana mabanga moko taye place fuite kota ezalité ba brouette nyoso tu libanda mais sikoyo bato baye kokota Yé moko nzambe tango akokita na ba païen na nini message et comme ko bongo li sabat wana komona mosali na nzambe kaka lera lobi kola pambola bino wa moto ya yebita ko ba elo ni bato bazoganga wana présence ya nzambe nzambe azamalamu wa elo ni bato bazomona alobi ne ka nzambe azamalamu présence à Nzambe na kati. Alléluia. Notre corps n'est pas le temple du Saint-Esprit. Mais biso nous sommes ensemble, n'est pas le temple du Père. Mais biso nous sommes ensemble, tous nous constituer ce temple à tata. Alléluia. Leur papa qui dit n'est pas un miracle comme ça. Les papa kiti n'est pas changement kota kana vie à bato. Mabanga wana tango bato bazo kende bazo mona. Onda ko kitoko. Poni mabanga na bataye yango na ndenge ya bien. Et quand ça la peso mona na soute bazui batie crépissage, bazui batie na couleur, mais ozawana na sécurité, libanga, yo wana sikoyo bato bakomi ko apprécier ndako. Na yo na kati. Et message nange ezalaki munene ezo concerner mingi batongi na mabanga nde basali na Nzambe na visionnaire. Soki bolingo eza kati na bino te, soki koyokana eza kati na bino te loko moko te, boko sale loko moko te. Ndima mutu na grâce na ye. Nzambe abenga na message évangélique. Bobongola mitema, bo changer, bo sala, zwa yango. Mutu mususu Nzambe abengi ekoma te, ya un enseignant docteur. Yako ya, yo yebisi eke no, yake pa Nzambe apesa kambongo. Lere ya ye, ayebisi oke no, soko yake pa Nzambe po apia kambongo. Nzambe apesa kambongo te. Il faut sala yo moko. Awa to ye eloko liboso lola. Apôtre akoya, asali ye musala. Évangéliste asali docteur asali pasteur aye ko vandi sabato mutu na mutu azana grâce Nzamba asala pa naye. Na utaki na église moko Nzambe malamu permettre ngana lo. Na kutai na ba pasteur baza kuna. Ah, na tali na bi oyo. Pona bandimi bazana besoin ya oyo. Oyo pona mutu aza fidèle na église bazana besoin oyo. Oyo administration aye azana mutu te. Oyo mabondeli oyo kofandisa bandi natali boy bango il faut bazali sika moko. Mais ezaki difficile moi bazali sika moko ezate. Et église moyen évoluer ezate. Mutu na mutu oyo des membres 10 20 15 ni mais or soki bango grâce wana basangisa mo sika moko. Ah wana Londres na kanisi boza l'église moko te lokola wana mais batu moyen bazali sika moko ezalite. Église wana eza Nzambe Nzambe ndalobaki ba construire yango et Nzamba ko visiter kabina. Awa na yaki bien aimé ko ebisa bino yango na keno basali na Nzambe bozala keloko moko. Basali na Nzambe bovanda keloko moko. Moto nyonso azana importance. Ke bana Joseph. Bobo ma Joseph te po nzale ko ya na kati. Tukozana besoin ya Joseph. Ye aza premier ministre kuna na nini. Ye aza na vision. Tokeba. Bobo ma Moïse te. Parce que mer rouge eza liboso na bino kuna. Tango kokoma kuna nani akoya na baton. Keba. David malgré derrière na ye. David malgré makambo mabe aza nango. Bo garder na kati na église. Po Goliath mukola koya. Mutakubundisa Goliath akozala te. Jephté. Ba bengara ki Jephté. Tango indaki bakendaki koluka ye akomi na tina. Nzamba salaki yo moto pona tina.
tina na yango ye moko ayebi yango. Babenganaki Jefte po bamoni azanga tina, tango eyindaki bakendaki koluka ye akomi na tina. Moto nyonso aza na importance na kati na église. Bango tokosukisa wana tobanda totanga na 1 Corinthiens chapitre 3 verset 17 po tosukisa mateya na biso. 1 Corinthiens chapitre 3 verset 17. Kuna baza koloba biso boye. Si quelqu'un détruit le temple de Dieu, Dieu le détruira. Le temple de Dieu est saint et c'est ce que vous êtes. Parce que Dieu c'est que vous êtes. Babi que moto a ko détruire temple ya Nzambe, Nzambe a ko détruire. Vous êtes tozali, habite pas Dieu tozali. Donc ensemble, toza temple ya Saint-Esprit. Tika Nzamba pambola yo. Eso permettre ngai na oka kuyemba nzembo moko yo. Alingaka eza na motu ya mingi. Kati na maboko na yo na limiko mipesa na ndimiko bila seko yo mokozi na nguya nyoso pona yo oh nyoso pona yo oh lelo nape siela kakosalela nyoso pona yo oh nyoso pona yo yo masia lelo nape siela kakosalela yo. Entre tes mains j'abandonne tout ce que j'appelle les miens. On ne permet à personne, Seigneur, d'en prendre rien. Oui, prends tout, Seigneur. Oui, prends tout, Seigneur, prends tout, Seigneur. Entre tes mains, j'abandonne tout avec honneur. Oh, to Jesus, I surrender. All to Him I freely give. I will never love and trust if He is presence daily life. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. Tika Nzamba pambola yo kozanga betite biblique te. Amen, amen, amen. Yaya fanda na yo.